Bakoma kotekela biso ba lingettes oyo ezala ba 500 500 wana ozui ozui ba nini wana ozo kotisa otie na kati ya caleçon na yo po e proteger caleçon na yo po soki ata ba mayi wana ebima ebima na caleçon. Maman bongisa nzoto. Kobongisa nzoto eza kaka te okende epa ba maman na neti ba misusu bakoma oh azozua azozua mibali ya bien aokutana na ba mibali baopesake mbongo aosimbaka mbongo yo okoma okele likunia oyebi te nini oyo ezosala ke camarade wana ba mibali bapesake mbongo oyebi te. Tosokolaka sokolaka nzoto na yo sokolaka se na yo zwaka po bosalela mayi te. Mayi eza kaka ya kobwaka na nzoto te meme na se wana esengaka mayi azalaka na kati na biso pe kuna na kati azalaka na besoin ya mayi kotisa mayi na kati zua mayi okotisi na kati omona ba salite kobima mayi ya savon te mayi ya. Asungaka ata bana babola Nana Efi asungaka ata bana bazanga baboti Nana Efi aza na ONG Nana Efi asungaka ba demuni Nana Efi esungaka kolemba te kotika Nana Efi motema malamu ee Bo s'abonner trop na Bo s'abonner trop eh. Na planète Nana Efi. Bo s'abonner trop eh. Na planète Nana Efi. Bo s'abonner trop eh. Alors, alors nayebisi bino ke bandeko na nga bo s'abonner na planète Nana Efi vraiment eza chaîne ya biso nyonso vraiment bo s'abonner so bomoni kaka tolia pete aza na kati ce qui fait yango base ndeko na nga bokota bo s'abonner bolanda ndenge tozo développer tolia pete na ndenge ya système ya mikolo oyo nzambe courage yo mpe base vraiment nalingi bino trop vraiment merci planète fille kitoko makasi. Ambassy Bourgeois, moto swag, le prince Russell, le prince de Fally Ipupa. Déjà vous dit, biso tous les yeux virés, braqués vers planète et fille, Nana et fille, tous s'abonner massivement donc. La bonne bino, je vous demande, na komekitisa nyonso biso tout tous s'abonner pour des vraies informations, pour nous avoir qualité, pour nous avoir actualité, planète Nana et fille TV. Hein, s'abonner, ça le bien. Ça va te coûter rien quoi. Yo s'abonner kaka. Omonaki operdre eloko te. Osepela. Tiaga, tiaga, tiaga. Asungaka ata bana babola Nana. Bonjour na balandi nionso ya planète Nana Efie ba oyo nionso ba s'abonna na kati ya Nana Efie Nelly Bilengi yeyo na pesi bino nionso mbote bisika bozuami nayebi ke ba fan boza ebele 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 ya kolobela kutu eza te donc na pesi bino nionso mbote bisika bozuami na mama Nana Efie eh ya Nana ya Nana ya na nga moko ya kitoko eh ya na nga moko ya kitoko donc na pesi yo ba Bisika ozali vraiment na lela yo fort yaya nde yo lela nga nde nga pe na lela yo fort yaya mbote na yo bisika ozali eh lelo na ye na lisolo ka pona bana basi mais bana basi ba oyo bayebaka kosokola nzoto te mobali aokima yo po obimisaka solo mobali aokima yo po na se na yo eza mayi mayi mobali aokima yo po munoko na yo ebimaka solo mama oza muasi Mwasi jamais okoki kolinga que non oyo olingaka dejà mibali okoki kolinga jamais nzoto na yo ebimisa solo okolinga jamais nzoto no ezala salite tobongamaka te ba basi hum mwana mwasi mosusu mama rendez-vous ya mwasi na mobali ekipa heure te okovanda boye na 10 heures mobali abengi yo Osala nini? Te en plus mwasi asukolaka nao tongo heure olamuka tongo 6 heures obimi na seau nao ya cantine okoti douche osokoli pe tango osukola wana yeba ke nao kosokola basi misusu pardon vraiment bakoma komema mayi bidon mayi cantine 5 litres oh nga nasukolaka nanga mayi ebele te mais mwasi jamais okosukola mwasi faut osukola na cantine oyo soki eza ya mwa mingi cantine oyo ebandi na ba 20 litres 25 litres 30 litres ezali yango oyo mwasi okoki kosokola Soki oza munene sukola na cantine oyo ya 20 litres ata mibale ata ya 30 litres mibale soki oza munene po mibale wana pourquoi po moko ezalaka pona neti obwaka na se po tobimaka ba perte blanche ba perte blanche wana soki oyebi kobimisa yango te ekendaka evandi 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 ebotaka mayi yango tangu ekangami ale ekomi obota mayi ekomi bobima na mobali boye mobali alali yo mbala moko atiki yo po ya nini okomi mayi mayi. Ayo ko mayi mayi ayo ko ata gout te faut koluka obimisaka salite nionso tout wana salite na kati ya nzoto na yo mama obimisi yango et puis mwasi a changeaka caleçon na ye donc okeyi obimi tango obimaki ozongi oye olongoli caleçon o change heure olali na mbetu olamuki ozolamuka na mbetu boye obimisi caleçon o change. Mais yo okangama na caleçon banda tongo ti pokwa. Heure oya osokola, ozo suba, ozo toka, ozo sala makambo nioso kaka na na sous-vêtement moko. Et puis bakoma kotekela biso ba lingettes oyo ezala ba 500 500 wana. Ba ozwi ozwi ba nini wana ozo kotisa otie na kati ya caleçon na yo po e proteger caleçon na yo po soki ata ba mayi wana ebima ebima na caleçon. Maman bongisa nzoto. Kobongisa nzoto eza kaka te okende epa ba maman na neti ba misusu bakoma oh maman kanga lupangu oh maman soki nini soki nini te kaka mayi no ya pompe naloba yango mingi que non ata citron tosalelaka ba citron citron oyo kaka ozui citron na yo otie na mwa wati moko boye okotisi na kati ofandi na yango ata pendant 5 minutes Pendant 5 minutes soki omoni ke oza na rendez-vous obima na mobali na yo oza na rendez-vous obima na papa otie coton na yo wana 5 minutes otie yango tango olingi okende boye obongami obongami osilisi olongoli yango obimi na papa ata papa akosisi yo na se akoyoka yo kaka bien papa akokotisa akokotisa eloko na kati ya nzoto na yo akoyoka kaka bien po aomona donc akozala na place ya kokakola yo te. Mais yo muasi okipaka te oyebi kaka nakende na nga kaka nake kamba moko nazonga na ngai okeyi oke kuna bo papa alongola bilamba boye amona eloko tango papa azokota na kati tango aobimisa po amona ba pembe pembe ekangami kangami ye na soni esalaka soni ba ndeko tobongamaka toyeba kosokola mayi eza eloko moko eza kisi moko ya malamu na nzoto na biso basi. Mayi. Ba kisi oyo bino bokendaka kobaka wana ozo ke kosomba kisi soki maman nani wana obaka yango ezo bebisa bino bongo jour oyo obaka te ce que obima na mobali te po obaki te ok tozala na habitude ya kosokola ka mayi Ba mama tozala na habitude ya kosokola mayi ma mpeka na biso oyo tozala na habitude ya kokataka yango ba biloko wana bakataka na bango yango osombi ata ba nini soki omoni que non okoki kosomba ba nini oyo bapakolaka wana te po ebima te somba ata bic gilette eh bic gilette eza nango ba 500 francs osombi bic gilette na yo rasoir na yo wana o raser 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 bien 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 la mapeka na yo eza ezo tinda odeur ya bien ba nini ba parfum ya mike wana ekoma nango ba ba 2000 francs ba 2500 Mwasi jeune fille okozanga 2500 ata 5 dollars osomba parfum po opakola na sa mapeka na yo mais mama yo oza no kuna te oza kuna te otambolaka kaka lokola ngulu ngulu moko boye donc nayebaka te bana basi bolukaka nini nga penza nde nafandi boye nake zua nzoto na nga natika yango salite nayoka soni pe en plus nabima na mobali nayoka soni mama toyoka soni. Mibali ba fingaka biso makasi ba tongaka biso makasi yo kobima naye na chambre ye akeyi yo okeyi place ye akeyi wana soki ayokaki yo bien te ako tonga yo soki ayokaki yo bien te ako finga yo yango omoni mobali mosusu okoma obengi ye na telephone bo aoya te akoma okosa yo au lieu ke ayebisa yo ke akende na boyi na ngai aoyebisa yo te ke aboyi yo abanda okoso kaka abanda okoso kaka pua nini po atikalaki koyoka naye gout te. Munoko obrosaka te obrosaka munoko minoko ozo nika kaka minu ebongo lilemo onikaka te moyen olia mobali mbanga eza te moyen opesa mobali bise eza te moyen olia lilemo ya mobali eza te poni munoko solo ba maman na nga vraiment nasenga bino pardon bobongamaka tobongisaka nzoto Po nzoto oyo nde ekoki ko bongisa vie na yo lobi mais soki yo oza ozo tika nzoto no kaka salite desordre obonga mukolo nini? Oyo omona oyo te ozui oza na camarade moko boye camarade wana azo zua azo zua mibali ya bien azo kutana na ba mibali bao pesaka ye mbongo azo simbaka mbongo yo okoma okele likunia oyebi te nini oyo ezo sala ke camarade wana ba mibali ba pesaka ye mbongo oyebi te. Tosokolaka, sokolaka nzoto na yo, sokolaka se na yo, zwaka temps ya kozwa penza linyuka na savon, ominiki nzoto na yo vraiment ozwi pe mayi, zwaka temps ya kozwa mayi, mayi oyo okota na ngo na douche de cantine, cantine moko eza kaka pona konika kaka se, liboko na yo, lisapi na yo, ata oplakaka Esalaka eloko te ata ozua ko plakaka esala kutu soki oza na manzaka na o plake boye okokotisa liboko bien pona obenda ba salite nionso tout na se na yo ekobima mais mosusu nga nakoka obenda na ba salite wana te soki na bendi ba salite wana nazokaka soki na bendi ozoka nde nini sikoyo otika salite wana po omifingisa. Vomi kutu olongola yango po omifingisa te. Tolongolaka ba salite. Sani oyo olielaka jamais oko olinga oliela yango kaka na kati ya salite. Ezalaka te. Faut oluka nini osokola yango po lobi susu oya koliela. Eza kaka nzoto mama. Nzoto na yo oyo olingaka que non mobali akotaka yo, nzoto no oyo olukaka que mobali asala ko ba sentiments apesa ko bilengi. Donc faut oluka nini obongisa yango. Obongisa yango na ba kisi te, obongisa yango na ba bibaka baka te, obongisa yango na nini? Na mayi kaka ya pompi. Mayi kaka oyo kaka oyo ya pompi oyo. Otoki mayi na yo na pompi, mwa deux cantines na yo okeyi na yango osokoli na se obeti penza mayi papapapapapa na se. Mosusu pe soki omoni que non okoka te ozwi ata glace, glace kaka ya malili okotisi glace ya malili na kati ofandi minute glace wana ti ekosila omona tango yo okokende okotisa liboko boye omona penza ba salite nionso tout ebimi. Ata citron oyo okomona kaka salite nionso tout ebimi okozui citron na yo wati okotisi citron na kati tango obimisa citron wana ba salite nionso ekangami na ngo na kati ya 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 wati wana ya coton wana ekangami na ngo eh ba mama tobongama vraiment na nazo yoka pasi pona biso ba mama tobongamaka hum tobongamaka. Mobali mosusu pe ba mibali lelo ba pesa su basi ba rendez-vous te que non nao bima nao lobi nao bima te ekoma kaka alo yaka oke boye mbala moko soif ekangi ye bo bimi sikoyo soki yo ozelaka kaka que non mobali apesa yo rendez-vous que non nao bima nao lobi ale lobi nde oya obongama ce que oza mwasi moko oyebi kosala bolingo te oyebi pe ko traiter nzoto na yo te donc yo o traitaka nzoto na yo kaka po soki mobali abengi yo tobima nde o traiter nzoto na yo Maman tosalela ka mayi tobongama mwasi zala propre mwasi ngenga na miso ya batu batu basepela na yo mwasi luka mobali akende abeta lisolo ya malamu epa baninga na ye akumisa yo mobali akumisa yo mwasi na ngai ata aza elongi mabe mwasi na ngai ata azalaka boye mais na kati naza kitoko makasi na kati naza gout Maman yo mobali ayoka ko su gout te mobali ayoka ko su elengi te pona nini bilengi wana ekenda wapi ba gout wana ekenda wapi po ebo sukola te po ebo salela mayi te mayi eza kaka ya obwaka na nzoto te meme na se wana esengaka mayi azalaka na kati na biso pe kuna na kati azalaka na besoin ya mayi Kotisa mayi na kati, zwa mayi okotisi na kati, omona ba salite kobima, mayi ya savon te, mayi ya nini ya kisi te, mayi kaka ya pembe ya pompe wana kaka nde ebimaka bongo, salela yango, salela yango. Soki osaleli kaka mayi wana, obenga nga na telephone. Osaleli kaka mayi ya pompe obenga nga na telephone. Osaleli kaka citron oyo obenga nga na telephone. Neti mingi ba filles oyo batiaka ba manzaka milayi makasi penza omona milayi boye. Faut osalela mingi osalela ata ba citron. Osombi ata citron na yo ya munoko ya ngando wana ofini mayi wana ofini mayi wana na mwa sani moko boye ozui coton okotisi ozui mayi okotisi na ti na kati Po wana okozwa moyen ya kokotisa manzaka te po manzaka ekoki ozokisa yo, soki ekoti na col ekoki ozokisa yo. Ozwi kaka manzaka wana tango olingi olongola obendi kaka obendi salite elongwa nango. Omona pe bokoti na mobali na mbetu bolali pe mobali abimisi boye perte blanche likolo ya mobali eza te. Mais mususu omona ake lala na mobali asokoli ne pe mayi mais amati na mbetu balala na mobali mobali abimisa bo mobali akangami ba pembe mona penza ba couche penza ya pembe ya minene minene ebimi soni mama pona nini eh ba ndeko na nga tobongama vraiment tobongama tobongisa nzoto nzoto ozo bongisa eza nango ya nga te nzoto obongisa eza nango ya mutu te eza ya yo moko eza po lobi na yo ozwa benefice na yo na nzoto na yo. Eza ya nga te. To bongisa nzoto, salela ka mayi mama tika biluka luka biluka luka bikisi ba kisi oh mikolo nao sentir na fongwami makasi eh po na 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 zonga faut na sala nini oh fongwama makasi nde nini yo yo nasi osokola yango bien te nasi osokola yango bien te ofongwama te nde nini ba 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 perte blanche etondi ale efongoli lidusu wana bien moyen perte blanche ebima eza te donc ezoluka moyen ebima moyen ebima eza te ozobanga okotisa maboko tosokolaka malamu malamu tobongisaka nzoto mama memaka mayi na douche zwaka cantine na yo omemi mayi ominiki ominiki omisopeli mayi na kati na se na yo sopa penza mayi ebele penza tango yo moko obima na douche okotisa liboko bo sentir ke liboko ekangami okasi okotie kisi motie kisi te. Mayi no ka ya pompe wana osokoli nde ekangi yo. Vraiment napesi bino merci bisika bozali ba oyo nionso ba balandaka ngai na kati ya planète Nana et fille napesi bino merci bo continuer toujours na ko s'abonner na kati ya chaîne na bino moko planète Nana et fille bo continuer toujours na ko s'abonner bozalaka deçu te bokozalaka deçu te ata mokolo moko te Donc toza wana po na bino pona kosepelisa bino na ba mateya kitoko na ba masolo kitoko na ba makambo ya kitoko na classe ya na kati ya planète Nana et fille vraiment nalingi bino mingi ba bonne journee na bino bisika nionso bozali. Nana et fille asungaka ata bana babola Nana et fille asungaka ata bana bazanga baboti Nana et fille aza na ONG Nana et fille asungaka ba demuni Nana et fille esungaka kolemba te kotika Nana et fille motema malamu ee Bo s'abonner trop na Bo s'abonner trop eh. Na planète Nana et fille. Bo s'abonner trop eh. Na planète Nana et fille. Bo s'abonner trop eh. Alors, alors nayebisi bino ke bandeko na nga bo s'abonner na planète Nana et fille. Vraiment eza chaîne ya biso nyonso. Vraiment bo s'abonner so bomoni kaka tolia pete aza na kati ce qui fait yango base.